série Tempo, le savoir ne ment jamais. Le boss Mpson Alcazar. Le futur général le chiffre. Merci Jordan Nzina. Yes, in a pesa bango de voir kala. Me baso pesa nga resultat malamu te. Boko rombola. Atanik Bitika, Bebel Matoko. Banana tika la libele kala. Bako kaka monsala te. Seki waza na maka sitende ko. Ko luka bitumba te. Banana bone te loko la liye. Boko mona li polo ya tobo. Kaubish Putin. Lukana ajena yo. Manager Baton. Il le connaît.